Ma Mission TV, le miroir du monde. Papa moko oza na tampo na elongi na yo nanu oyo babetako na kini ya moke yo zoro songo na jour na kizoro na tombolo suki wana tena zoro yo natiki yo kuwa ma mosala oyeba te na respectaka kuwa cheval blanc oyo basolution baproduit ndenge opakolaka na esala bino be tala pako wana poto me oyebisa elongi lokola moto afanda ya kimbatseke yo zoro ozwa mpe te na vie eza nini ekosambela nzambe ti en plus nde ozala na yo kongolo na hotel yo ovandaka wana na flamingo na folamba yo soki wapi ovandaka kuna na se wana wana na baniongo ya bato ebele ya badendo ya bakuse biso oza olalaka na mibali nyonso bauta poto bazolala yo wana eloko te yo wana na passeport passeport eyano na visa tala biso ba visa tala biso biloko oza na kati ya soko kala miti tozo voyage na ngambo nazo voyage lisusu yo kofika na internet yo nde oza wana yo tobebisi yo oye na youtube na moki motema mabe oh, nalobaki nde verité verité eswi bino mashako verité eswi yo verité eswi yo te otango yo obenganaka kongolo na feti so ozalaka nga naki feti no nga nga leke ti naki feti no oh, naloba verité te fo osala direct ya molai yo nde oloba osala omoni yo nalobi no mashako osala motu eloko te yo mashako osala motu eloko te mpo oza eloko te. Ma Mission TV, le miroir du monde. Homo Forti, c'est lui qui a. Homo Forti, c'est lui qui a. Voilà. Awa toaka na lushi, toaka na Lubumbashi kaka nde ezalaka. Babi Lubumbashi nde makambo babi mpo bafatigue ya ndula lobi lobi omonaki barecette ya bandula ezalaki. Toyaki na artiste na biso Héritier Watanabe, artiste na biso, artiste congolais, artiste na biso ya mboka azalaki awa na Lubumbashi mpona ba quelques productions na ye oyo mpe esili kaka te ke lobi susu baza so baproduction mosusu le 8 baza so na baproduction menga nazonga kin déjà lobi mpona bana kin parce que fo nazonga parce que naza mpe na badémarche mosusu naza na bavoyage déjà équipe mobimba ya délégation na biso ya Ma Mission TV tozalaki déjà awa yango tosalaka mambo ezalaka sikoyo bobenga nga na bainternet boloba bilobaloba siko nayebi te naloba na likambo wana na temps normal na temps normal nde oza wana abayino na yo komodo fia libabe ozwaka te bando banda ya youtube ti lelo ovandaka na bahotel nde oza wana ovanda kaka na hotel en plus yo odiembela kaka na baactualité ya bato oza na actualité ya kosala te wana eloko osala te wana ndoki tala fi oyo atai mabe o bino botikala bino kaka actualité ke il faut équipe nationale eloba boye bino mpe bosi bolandi ekiri na bino boa bagarçon bien te boa bagarçon bien te boa bafille ya bien te boa bourgeaka nao te kanda nano mpo baninga baomataka nao baavion baninga baokendaka baafrikisi afrikisi yo wuta ya mwa babengano mpo parceke ya kindumba angolo okeni ya kindumba bakindumba ngo siko ozwaka mpe te ozwa mpe te na vie eza nini ekosambela nzambe ti en plus nde oza wana yo komodo na hotel yo ovandaka wana na flamingo na folamba yo so wapi esika ovandaka kuna na se wana wana na baniongo ya bato ebele ya badendo ya bakuse biso oza olalaka mibali nyonso bauta poto bazolala yo wana eloko te yo wana na passeport passeport eyano na visa tala biso ba visa tala biso biloko eza na kati ya soko kala miti tozo voyage na ngambo nazo voyage lisusu yo kofika na internet yo nde oza wana yo tobebisi yo oye na youtube na motema mabe Oh, nalobaki nde verité verité eswi bino mashako verité eswi yo verité eswi yo te otango yo obenganaka kongolo na feti biso ozalaka nga naki feti no nga nga leke ti naki feti no o oh, naloba verité te fo osala direct ya molai wana olobaloba osala omoni yo nalobi no mashako osala motu eloko te yo mashako osala motu eloko te mpo oza eloko te sans biso na internet bofinga nani sans biso na youtube bokofinga nani mpo boza na bato ya kofinga te na youtube eh, boza na bato te ya kofinga na youtube evaka moto aza na capacité moto aza mwana sans fois oyo bakolanda ye nde toza na eloko te bozwa nini seke moto anga lelo faya mpo oza na matrice moto moto c'est à dire ke bako aleve oka balala na tano masoko aleve seke kafa alala yo mpo bozwa nini mpa nano wana wana maleswamba ozwaka te na banda obanda yo nde ozwa Ozwa ata monta moko ya bien, moto atindeli yo apres okumisa mibali ya bato to basi ya bato to mikala ya bato, ozalaka nao mikala ya bacamarade na yo. Nayebisa nao yo, omemelaka, omela baartiste mababe. Yo nazongisi na mati yo, mati tabisi ta nde boza yo. Tala mati nanu, jeune oyo asila succès nanu, succès abanda kala, asila oza no wana solo nzoto wana, humidité. Boyoza artiste soni boye pwani o toye wana bao bango te, bango baza bajournaliste ya Héritier, bango baya a te. Siko bino bozalaka kuna, bosalaka nini? Mpo bobujaka mpe te, bwana babasket ya bien te, bwana bandako ya bien te, bwana bwana bien te. Bino nde bozana mpo bobebisi, bobebisi bato internet, bobebisi bato kopo bamisele. Kasi biso nde tokóma Héritier ki attaché de presse ya Karine elongo, Héritier ekóma nde biso nyonso. Siko bino bokanga bamusicien wana, bamusicien basala baperte, balinga obengana na bino te, parce que omona, ah, soki obengani bano bakokufa, mpo baza deja ya kokufa. Neti Matiadi, neti osimbi eka boye, neti moto aza na maladi na nzoto. Eza nini, Nzambe? Ah, botika na bino, tobona biso toboyi. Neti nga leke cuku, nazonga Kini loyi, parce que naokende Dubai, naokende Dubai mpona 4 jours, mpona voyagaka déjà na eloko abomba te. Ndoki ya kokanga yo moko, okozwa ekibeka mpo sambwe, okosambwa. C'est-à-dire que boza eloko te. Le manager le plus suspect, LK Lionel Ekambi Kambile ya balionais, babi Jean Paul Weli depuis Londres, maman chérie Malili Masango afwa batosa te. Bango baza banani? Nga niko hapa ku Lubumbashi, niko tuna tuko hapa na puna concert ya Héritier Watanabe kesho. Niko kin niko kwa Kinshasa. C'est-à-dire que bon, yo oyo bozobimisa yo vie les news, yo nde oza les news de star wana. Papa moko oza na tampo na elongi na yo nanu oyo babetako na Kini ya moke. Yo Zoro, songo na jour na Kini, Zoro na tobola osuki wana. Tala Zoro te, yo natiki yo mpo ma mosala omiyebaka te. Na respectaka mpo cheval blanc oyo luka basolution, baproduit ndenge opakolaka na esala bino ben. Tala papo wana poto, me oyebisa elongi lokwa moto avandaka Kimbanseke. Yo Zoro, natiki bino mpona nayoka bino mawa, mais ndeti nga etravaille nga na eloko te, etravaille nga na yo osalelanga direct, yo osala baleke cu direct oyo nyonso abanga bino na classe oyo nanu eta fille oyo mpo nde osalaki ndumba kala na badi obanda na age ya 5 ans, ozwa mpe te, osoki mpe na bacharge na yo, bazemi na yo oza nango, oluka système nani akobokolela yo mwana. Ke odofinga équipe nationale, ke odofinga baleke, soki odofinga biso, yo zelo na ntango osati bana internet. So bofingi biso te, bokofinga so banani na temps normal na YouTube, na temps normal, na temps normal? Oh, bomoni baactualité eza te, actualité fo kofinga kaka leke cu ere ayaka fete na yo, yo benganaka ye, otrikaka ye. Oza mibali, bozolinga mibali, bino nyonso mibali moko bazolalaka bino, bino mibali moko bazengi bozozwaka mpe kaka bino kaka na mibali yango bazolalaka bino. Siko nga leke cu nazalaki, oh. Nalobaki komona oza eloko te, yango nalobaki bongo. E oza eloko te, batanga bafille, batanga bafille lokwa banina bela, mwasi abimisaka mbongo na avec espèce, batangi ba tichichi bola, mwasi mbongo abimisaka ba 1000 dollar, ba 3000, azofuta babillet ba ag fafa longa oyo ngo voyage, babimisi mbongo na ye. Balave na nga le vénérable, le grand maître Choisi Matata, batangi ba Willy Musheni, bavie moko basolaka bien etolomo. Mon vieux, l'homme du moment Willy Musheni etolomo, vieux akangi na génération na ta na ye na ta baleke vieux Willy Musheni etolomo. Sikoyo yo natindaki na mama Emili, mama Emili oza na actualité, osala te, batindi yo, yo oza, batindi yo, yo oza kotofia libabe bando banda internet, oza na de base te. Yo bando banda internet wana na de base te. Mibali nyonso baka mibali ya bato ambi, baya nyonso ya quartier bango baya mibali na yo, yaya na soki yo yeba bayaya mosusu ndeti baleki na yo, ozofuta baminerva ntango ozalaki kotanga. C'est-à-dire ozalaka ndumba peut-être na age wana. Yo mwana aza na baparent na bayaya na baleki na bafamille na ye, okofuta ya leki no minerva, ozokipe na baleki no otanga na deuxième humanité. Sikoyo ndumba, siko baparent bolobaka para bokolanga na ntanga na bekosa. Yo ozalaki pétasse mpo mwana classe jamais kosokipe na baleki na ye. So aza na famille ya bien, so ozali na famille moko ya mantsaba, famille moko ya mabe, famille moko ya mabe ozalaki nango na internet nde ozalaki wana. O sujet eza ti osala bana internet, bokipe no mpe biso ti. Neti manike déjà inaperçu. Mama moko déjà lekila ngelo banvute na âge ya 13 ans. Ana na solo nzoto, ana bien te, ana te ya bien te. Neti manike comme exemple. Nde ofandi noka yo osi jebi wana eza nini? Bisiko ofandaka na ndako kwa zo okangaka ba photo ebele. Travailler na eloko te. Essentiel tosala nde makambo 2018 oyo. So mingi boya ba star, boya bato malonga, botika na kofinga, bofinga na te. Na love eza normal. Nga na omona likambo ya grave na te ba audio oyo ezobima wana. Parce que nga ta na mwasi na tovandi wana na poto azotala nga. Totongaka bato lobaka ke oyo boye be soki na bolingo yo obimisi babuzo ba audio. Après obimisi sikoyo yo olingi esala nini? Po toyina Karine yango, tobengana ye kote na biso tozala su na ye te. Mpo naloba mabe ya moto te, peut-être oyo nalobaka na baninga na nga soki ye ayoki yango ezala problème nini? Bongo eh, bozala ndoka nde boza na bino wana, boza nano ba actualité. Soki oza yo nano oza eh, tala fi ngai nakeno mawa mais yo mpe nakebi so mwana afungoli site na ye sika yo pa Michel garçon moko ya salite Grâce Mbizi abengana Grâce Mbizi ye mona aza nano ana fi moko boye aza na mafuta ere nyonso babendaka ye mafuta na nzoto mpo aza na salite bazemi alongolaki ezalaki barechite wana ebebisi ye no mais mwa poto yango ana mokanda te yo Grâce oa fi ya danze fi obujaka oza na succès yaka kindi ozwa na bambongo na kombo na yo te parce que oa na mokanda te nde oza na sale fille oza na 4 saison ozalaka solo mapeka ndeti yo mpe mama Emile fille ya GB oza solo ya munoko oza salite nga nayebi yango tika mibali babimaka na yo bakobeta sango oza na solo na bacomédien obima na bango balanda yo moko ozala kosokipe na bango mais eza mpasi tala bino bozali boza salite bino nyonso nayesi bino nyonso bakiri na bino nyonso nafingi bino bino nyonso boza salite sola mapeka punition napesi bino ya 2018 oyo akomeka nga mpe na répondre oyo akoloba nga mpe na lobeli ezali moto abangisa moto te na internet o napesi merci vraiment na babi ma mission TV site moko ya makasi ça veut dire ke na tie bino wana moto abangisa moto aya te. Toza wana mpe tolenga mpe moto mpe nyonso boza eloko mpe te mpo na bagarçon ya internet moto aleki nga mpe ti sikoyo aya ti olongola nga ti sikoyo ça veut dire ke aya mpo na kibote naza na slim naza na slim ataka slim na avion kolobola kutu te mpo nayebisi chichichi bola somba so abiye te nayebisi ya Willy Musheni kotrouve tolomo atika na ye nayebisi le vénérable le grand maître choisi Matata atika na ye AG Fafa Longa atika na ye Romain Mukadi Mukadi wetu babi moto abangisa moto aza te patadike nga lakechu oyo ekoya eye nga nakangisi yango bwakeli bino ça veut dire que moto na 2018 oyo punition bobisa bajo na bino mashako sale fille boni boti kosala eloko te nayebi biso mashako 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 oza eloko te ointimide moto te yo na mokasi wabeta moto nga na tete batie bandeko na nga basi batie bamama tokos bahortense kambi baangele kambi babijou kambi batie bango vraimen bamalima sango afo bagina longomo batie babasi ya maloba Sandra kambi yo okotelema mashako otelema te okotelema te so ozala lesibien sala kilele na yo na ndenge na yo oke lesibien nango folakisa na bamiso ya bato kilele na yo ya salite ya salite oza salite makasi mona tinene bopanzana soso bopanzana ifoka ekipe na so mpe bapanzana bokobangisa motu na internet te ndeti nga na korépondre bino te parce que nakotindaka nde yanga mpe bandeko basachargaka basokipaka na bino parce que trop nga kinoko naswana nazolobela trop bino basi déjà bofingaka déjà bwana kofinga te na miso na internet nyonso déjà bofinga mpona baganye bino napesa bino punition olakisaka mpe mibali na bino oyo aleki nga na kitoko te sikoyo obebisaka mibali na bino aleki nga na kitoko te ça veut dire ke bozala bino mibali ya kitoko te ozala bino mibali ya kitoko te po jo oza mwasi oza mobali ya kitoko aleki nga lekechu na tendance na bien seke wali okuta ndeti yo koma okangama toyebi te tozalaka attaché de presse ya Fabrigas te tozalaka attaché de presse ya musicien okangama oyela musicien moko libabe osalaka na yo promotion te ya musicien omikumisaka na baconcert ozalaka jite oza na madame te obujaka nao te oza na mobali akabela wana ata $500 te yo nde oza wana fia libabe fia hotel yo. Yo nde oza bakabela 500, ozala code ya 500 $. Yo oyebi kofuta ndako fin du mois, nde ozala na oyebi tozalaka bamikala baninga. Moninga asali feti, oyindi eza boye, mama tomoni boye, bengana bango sana boye. Yo vino ozaka ya songisongi, ya destruction, ya kopanza kaka bato, ya kindoki. Yango wana ta ya mabe, ta bétise, lokola moto ana diarrhée, azobimisa nini, azoperdre contrôle. Nde yo oza wana, yo ti baobengana na banda na osambo. Yo sosi mwa 100 $ akode batindeli yo, oluki mignon garçon lokwanga, oza obulenga, tolala na yo. Jamais nakolala na te, mpo nango ozwaka bainfection aire nyonso, obebisa vie na nga, nakoma kozwa bainfection. Actualité esili, oyo baleve nga, likambo esili. Yo baleva mama Emili, osekaka ete ye baleve te. Oza nani? Ndenge to baleve, oza nani mpo baleve yo? Wana eloko te baleve yo, ata na 100 franc te bakoale. Au Forti, c'est Likia. Au Forti, c'est Likia. Ma Mission TV, le miroir du monde.